Shalom, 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 bote, bisika nso tu bozali, na ba chambre na bino, na ba bureau na bino, bisika nso bozwami, esiko bozako landa biso na tango na radio, télé, toi du ciel. Vraiment, na susu na yeli susu ko remercier bino à cause ya fidélité na bino o bozaka nango, pona kolanda ba émission na biso na nzela ya radio, ya révélation ou bien télévision, ya révélation. Alors, na yeli susu ka nde na yaka comme mosali na bino ou moumbu na bino, pona ko sepe sabino na basango kitoko tomemaka. Lelo to yesu na plateau na biso oyo to belaka ba témoignage vraiment bolanda ki ba témoignage belé lelo suto yasu na témoignage mususu o nangi na tali sabino. Alors invité na ngai oyo na bengi lelo na plateau nazo kende ko présenter ye simanango to koyeba kokota na masolo wana. Invité na nga azana kombo ya frère Jérémy. Frère Jérémy a copé sa biso masolo moko ya kitoko na ebike na nzela témoignage oyo yo po kozala édifier libota no pe kozala édifier na si okotire pe leçon moko kati na esika oyo yangwana na tango sans plus tarder nazo kende ko yamba invité na ngai na kombo ya frère Jérémy yenda kokota vraiment na mbala moko na masolo wana akose présenter et tokokota na masolo wana vraiment eko zala kitoko mingi ndenge na rappeler bino mena lo bakamed fois que kabali solo na bandeko oyo ndenge to kendaka balobi invité n'invite pas mais yanga na lobi invité invite kabali solo oyo 3.w étoile du ciel kabango na bandeko nyonso tout po bango pe bazala brancher ba s'abonner pour te bazwa rappeler ba révélation ya lolenge oyo nulle part ailleurs okoki kozwa makambo oyo vraiment kolobeza ya ngambu na ngai ma question eza na ngambu na ngai mais mituna nde eza na ngambu ya Jérémy. Alors sans plus tarder na koloba mingi te tozokota kamba moko na masolo wana wana nazokende kopesa ndeko Jérémy mbote ndeko Jérémy mbote na mbote maman journaliste vraiment na sepel susu ko yambo lelo su na plateau na biso pona na tina to beta masolo ya témoignage wana. Alors soko za likamba koloba pona kopesa bien bandeko mbote ou bien koloba lo momoko olobi po ete tokota mamoka na masolo ya liboso po na loba apesi o merci ndengo ya minga na plateau na yo on apesi ata lo meya te mais obenginga po na lekisa témoignage o po sunga pe batu mususu komo na ngeza frère Jérémy Bachika batebele ba kama po anya komi Bachika wana eza na deuxième émission to sa deuxième partie. Merci bolandi bino bolobi ngana suka ki na frère Jérémy mais ya compétabi ye azali Jérémy Bachika na suka na ngot na si na deuxième partie bokoye batina nini amipesi kombo Bachika lelo toze koyambaye. Alors tozo loba mingi te parce que TV ezali kambo ya ngonga tozo kota mama na masolo wana. Alors ndeko Jérémy Bachika kaka ndengo lobi lelo to yambio na plateau na biso toyebi ko za témoignage moko kitoko na landaki yango et vraiment za kitoko ezaki vraiment édifiant pour na bandeko nyonso tout oyo bokolanda biso. Alors tozo kota kana masolo ngo mbala moko ozo banda témoignage ya ndenge zalaki ndenge obandaki na muke na bomwana na yo na ti tango eloko ni epusaki yo ti yo moko ndenge kokende nango tozokota à vous la parole. Merci. Témoignage oyo bandeko bolanda nga bien et que sunga batebele o boza mikili ya poto na Afrique o ba olanda nga et que sunga bino pona ou mesate témoignage ça na parcours na nga ya vie ba parents ba alaki te et comment na moment moko boye taka moi mobali vie mystique na banepe au sein de l'église mo quelque part et là c'est vraiment oui baninga na ba opesa offrande ngana la mbongo te masumbu donc piaker na la te comment ko déranger ngai ndeni baninga ba pesa obini ni masumbuku donc likemba gamba la foru donc ndeni baninga ba pesa ka ngana pesa raté comment ko tungisana mko mususu na prière na binzambe na mayel oyebi onga na zana ngo pesa nga musala oyo et que sunga pe ke nga pe na komo pe o contribuer ne baninga na pe ba contribuer nzambe pe ayoka i prière nanga elaka vendredi samedi na tongo na la muina kwena biso na shaba na ngeringi po na mona ngeringi na nzombo na telemi na moni frère mo azoleka na salela ka musa mo ambeto to na benga vieux papi ndeka ya la ka kolomba a vieux papi kabela nga 500 francs abina te Jérémy na mbongo te akei après akomi na bosenge azongi abina Jérémy yaka to na ye abina Jérémy ndongo senge za bien mais na lina l'action ndenge baluka rambo ameminga na terrasse moko atungo melani na bitena melaji asobenga vitalo ya somi bière net bande mela bisinga bon Jérémy na sentir lo mo bina peso musala era na prière na sala ki vendredi samedi ko na tongo ne na kutena ndeko wana ba mo abina na dépôt masanga na Gombe eza na 24 na mot des arts donc batu ba yebi Gombe na détente
vende la gomme mpandi biso to na mot des arts na coin place batongi le ba immeuble place wa amina dépôt na ngeza wana nateka ba secret nateka makambo belebele soko sepela o ba noter ngamo soko na dépôt masanga na tel niveau d'étude na ngana dépôt ninga lobele ninga na bibo mutemo bina ndima na bibo na nzima bon ça va dimanche ya ozwanga na ndaku na tongo na gela exo dépôt dimanche pe na tongo na kei na kena ko kit te na kimba mona 6h kutena meminga tina dépôt la iska ta dépôt munene amina jeminga na tante na sana Vodacom tenzate na moninga yo gérer biloko nyonso na moninga nzambe aza bien na sengi vendredi dimanche bayo la dépôt ya munene ya bisinga nde eza bambo na transport molière ezana bambinière ba sentinelle wana bayaka bazwaka ba sikra malili baoteka bénéfice wata baopesa ya one ndesuna na transport ti oze la fin du mois na bandana ape oteka ndepe na senga na nzambe na ko pe kozwa mbongo na ko pe partenaire na mwa muke na zo nzambe na ko me osunga musa pe zo mata ko mi ko teka makambo na ko mo zo pe ba salaire et ça moment mo ebika diable place malamu la diable pe lingara bundisa maladi yo betanga ça l'a été que moi na ke ne sou musala ezate ba remplacer na mutu musu pour na sala ki au moins 6 mois 8 mois donc maladi ici là nazongi sou ba piaka na ngali sou se continuer bambangala donc mystique ndingo lobi mama journaliste yo pe nous en attend bambangala donc on continue comme ka bomu comme sous na fandi na bambule leki e comme na 2002 na bi ngana na papa te na mama te si qu'on vivre bondeni na ba pe ko tonga na ko comme na ata cordonnier te man piaka leki na tikala na pantalon modo so la vango ya vert lati liputa na 5 ego ala na tisike kauka donc zela na butu okomi chef coutumier lati liputa na tongo ndo lati pantalon to ça pena le on ayo na sepe okotinga suna révélation tozoko baka bandeko bozolanda kande na promete bino maloba kitoko ezalaka na radio télé to edicien nulle part ailleurs na yo koma pe coordonner na kwena biso soni siko ezosanga te mwana ebani nde na la mukala na ebani na kimukala bani bamona na kuna komi kokima na biteba to na okima bana ba parents baliaka bavionga so na kimi ngamu na olala nzala ngamona banyo salela en publicité na vena soli pape katani bwana kwembo ya chez Jérémie po elongo na mwa soni atotonginga bobi ayi mwa beta ya lisolo nzambe osala ke era na pe na prier nzambe osala ke na nzela ya mba bi faut sala quelque chose soko sali okokuta okosala no lo amuke etomboli ope nde batu lo likasu mute tombola eza likasu te tema banda osala ekuti na mutu mwa komi connecter mwa fongoli makam ngaka na nzela coordonnerie wana na yokuta na camarade moko pacho makumbi lelo na Londres ayepa na ko seza siga Jérémie comme na sira ninga chouezati amina problème te tianga sira na che siga jaki après 2 jours à Londres te pardon na bosa à Chine maman ba pesa ke mbongo à Chine nzela Chine fongwa ngape na ebi na ngate na continue ka musana nga na ebi pete ke na Chine tonga ya wana 2002 ba téléphone bimi ya biso portable na 2000 Ericsson ye 2002 kwa ke Chine première promotion bananze la Chine tonga ya ena ba téléphone wanga ka coordonnerie prière coordonner prière to mo sine bisi Jérémie na bosolo la ne be Jérémie la courage benga e upese ba kopa ya téléphone oyo abando sa mo kani na sala na kana mo ka mutelo luka Jérémie na luka ngana na musabite yaka natiki musala na kiti pa maona lokele to komine mo rabizela bimisi segment mo bisi ta ba téléphone ebele abi Jérémie na monyo la série ba téléphone ngo pona ba téléphone on peut so ba prix normal so oteki 10 téléphone on a pourcentage c'est rana ba téléphone moins cher $150 ti likolo ezate ba carte mémoire non normal ya ba téléphone à studio rak ya ba chambre salon de comme il est loté na bandi pe ko so téléphone to no coopérer na oteka pena bien té toilette 5 na oteka bien té ça mo comme suna ke irebu pa camarade na ngai ala lokate na bango misère ma cham amo Jérémie na ba téléphone bien yo le téléphone na ngo amo téléphone mo bwe motorola bina na CP na ko na bité au $200 habité na pio 160 na ça va na 160 à moi mileke na moi 20 c'est allé déjà na mo nyomba mo carré tara masumuku mo premier cop moi 20 c'est leke ça moi motivation ndeko Jérémie na ina tebiso mo muke siko tango komeko sala ba koteka ba chombo wana ba téléphone na ubwakisaki musala coordonnerie tara mama na matine kita susu mais na yo kaka onje banda ko bengo kombo mo botanga banda ko sala musala coordonnerie wana benga nga ji ba former
ngana yokaka Lazare sekusela ngai Jésus Christ don na lay so sapatu nete tenga mandenge nini so epa na baobenga nga Jésus Christ don na lay yo Lazare oyenga na lubaka liluba mona sapatu no sapatu seku donc elle est domaine onza mutala isate mais na bota mabongo na passe partout donc wana ba Lazare tant bazoya yo Jésus zo seksa ba na seksa mais à un moment donné au bois no ba Lazare côté no makambo na moi niveau mataki moi niveau talaka ndenge za bandeko bozolanda gloire siko zali Marlene bino surtout batika bisika bozali na linga bino mingi je vous aime beaucoup maman Sonia maman bamindele bisika bozali bino mbozo mona tenge maso na biso ezokende Lazare abwakisi ba Lazare po akoma na masolo ya bachombo na bosa mpete na pesi maman na biaka mbote portable passer miko batika wana chombo partout passer la balana tozokoba OK tona combien na anzimi na $160 tant à pesi nga moi il y a moi 20 c'est la première fois na si ma $20 na vie na et c'est nga moi banzeta quoi surtout que les vendre au vrai cop tant na zongi yesi ko tant ke musala lobi nango patron na bonzo kasomba ke $250 moi si ne pesi ko na senga modèle wan si ko kene na place asomba ke ngezala été tant ayo mona ngo abisi maman travailler na bité na pesi ko $250 bongo ngana zo to yo ke somo no place mususu il pas moni pe milekeleleki azui apesi azui $250 tant azongi abisi chéri Jérémie azap téléphone o wana na teke di patron nga ya teke la mususu tant na ye na teke lega marque na mususu lobi na nga tuninga tukutene na poko na Jérémie neni fansinga vie bana teke la ko deuxième téléphone tisiko na otekate otekate tole 19 bon ça va yo api petit na boko ko tuno nani client ou bien client o foutre la part caméra na pesa na kina cham wana misir abina bon ça va Jérémie lobi na 8h avant na bima na ozelo yaka après na yeti ton na ye na komi amina Jérémie toko tanda na koti na era na moi comité na miti bwakisi église na komi ga chai na chai donc bozue pesi bokabwana orange na pena ndo comprendre pe mamanzamba na bien te kata frère na lega loyenge ndeti ya lelo te ba to koti ya bisika mo kamna osalelo ko ebisa camarade no charité pour nga fouter la pamba makamni amina nga wana combien téléphone amina na 12 amina pesa nga 1000 francs ne peso 1000 francs pour ani si comme muto azo 5000 francs akabela biso ba 5000 francs so ka pamba bwe mais na comme mukwana 5000 francs pesa 1000 francs mo na ebilo na sa du tete na 1000 francs na pesa bina bon zo ba téléphone pesa ba komo ba téléphone nyoso za na dicté ba Panasonic ba Triumph nyoso na tangeli a combien bisinga bon toi 8h30 si to comme 12h ba téléphone nyoso eteka na biete comme ndeni abi na biso ra bon yo kende na mais collexa échelon te na bimi na ngape tshira tu ngana bite tono so na biso ra to me na biso petit na bosse na ngape to ma 10 na bosse na ke to solo le ni mo ba 12 et comme 11 na bisi tshira zongi na nda na ziba téléphone na ngana memi na bimi prince ka sa ko ba kuta koeti na bina banjo makolo na komi jusqu'à koto ya batu bateka ba bantaba eswi mo etindinga kaka bimi sa téléphone bando beta ba sonner na bisi téléphone à Panasonic tema sonner na numéro 11 beta makasi tona beti bwe batu bateka bantaba na bayoki so sonner petit wa téléphone takama ba 2000 wa téléphone petit yaka tona ya otenga ba téléphone ote première fois na vie na nga ba wolela nga ba téléphone mwana muteme ebini mbala siko vraiment pas teka wana vie bob ebinga mina te Jérémie ba onyo sina bango fano calme ne opesi ba téléphone siko bazo somba téléphone à concurrence au moins téléphone ils ont la différence à couleur au moins Jérémie nga leke na mbongo moi na bio 250 nga na peso 220 nga 230 donc bon on se va remettre en voûté nga pe na comprendre oh mais baton ba somba téléphone donc bato 12 téléphones là nyonso avant 12h nyonso siliga wa na tangi mbongo na tamanienye yanga mono $780 ngabi donc sans côté pourcentage na bande ko ba olanda tamso e manyenye te manyenye ngwezani meka ko mive donc bénéfice sans côté bénéfice na e bénéfice na nga quoi tara biso ba ki moi ça moi bien $780 sans compter pourcentage so na ke pesa mbongo so fait na pesa $2200 donc na $2200 na zana $220 ya nga lisusu tono bamba na mbongo wana mama na okanga mama $1000 et c'est un vertige ya minyenye ya minyenye première fois na uti na $20 na sauter mba moko linyenye ni mama e mystique na zui taxi express na le na 0 mètre na ndo mais vertige ale salinga Palestine tono komi na Palin
na fandi na oh nyusu mbongo na kompe pani na bia okomi na Palestine ya oye donc na ndaku na biso pa non na zwa ndaku na biso par chez biso na Palestine donc na komi wana na fandi na bandu tanga na longo minileki na zino 2200 na kesko pa masa na pacho makumbi na bosse pete na pesi babi makumbi mbote na komi wana na pesi amina j'ai mis au cas où téléphone lobi mbamo no ceci oteke nga yo zo ka mbongo no pesa nga ngai azu yanga apesi mamonga bi pesa ba téléphone j'ai mis ba news wateka yo teki koleka batu nyonso akomo sana di moi confiance mo nga peta na zui et comme ninga sko nzela we parce deuxième tour na zui na kesko kuna na bi cham eteka maga bi moya nga bi cham na yesu o te jeremie na salege na sungo ko zo mbonga bi te cham nga na peti na yo sala ka masolo ngwana na kana ngopene bele ali pesa wana zisu komi suka kotia na kota ba yombe bateka ba essence na Mariano na teka na ndenga kosakana te usera système a olesa susone manienye lisusu en désordre na teka na zimbo donc na komi suko oui mbonge komo sanga mo lo yenge mbonge dominenga ndeko Jérémie zano na temso muke tango banoti kele ba téléphone ubande kozwa ngo après ou bien ndoko zela e abande ko sala ngo ba prière ou bien asimbi kaka la pesu donc yekuta no simba ta téléphone te abande ko déclarer na ngoti na kopeseka ba komo ba téléphone ngana bimi na ba téléphone na makamya na osala ngana yebi na ngati soko bande ko lalela kaye wana soko ndo bini na gidia ba pe na azalaki nani marabu soko ndo bini na pe gidia ba na yebi pete menga komo na kaka na bika na pesi ba kombo na bimi na ngai na teki na komo simba mbongo wale miminga siko na loyenge na bimisi krimo na ve na biso na ba masa na nga mbongo ekufa lokumu emata ah bon ba masa na na veni mutu tu ayebi yango maître John pa na poto ayebi masolo na oloba ana France ba na komo simba mbongo na komo pe oteka na komo simba mbongo nga na do mutema na nga na ko continuer boete mbongo esala nini mbongo ekufa lokumu emata donc na komo ndima na panza na nga mbongo pona yebi kata na pandi na $1000 na biloko na zalaka nango so na sena ba gris na nga la regana donc mbongo ate kufa nango lokumu emata donc komba Jérémie bandeko bazolanda biso so pe bino boza na système wana ya mbongo ekufa lokumu emata et malamu eza pona gloire à Nzambe mais eza na pona gloire o tozobeta masolo te na profiter kuna na Londres bisika bozali Yves Bachika na mbali kitoko ya mama Koko siko zali Nzambe wana apambola bino na bana bino nyoso tu na Hollande mama Clara moi kitoko ya mama ya papa José Mabiala Nzambe apambola bino vraiment tozokoba masolo bolanda masolo eko edifier bino na kompe oteka zoteka na kombe donc kombe na vie na ngai tie mo rabina bon temps oyaka pa nange sima te zara na l'exo prière moyo mo sala pesinga prière za initina tanga oyoka ngombo ko musalela o simba pe soute pour na zo de délivrance amen donc pesinga prière et comme ka toza téléphone ki toko eleki na téléphone nga na nzana ngo une fois soko mo Jérémie laisse téléphone so za na mbongo na senti ko za mbongo so kana simbi okabu na lobika lilo moko 3 fois na mutema na liboko bio simba nzoto lobo na esimba ka yo donc ba système to mona okena zando tutana mutu beloko ezaki obungi yangwana ozo za mama zonga suka laki ke tona o simbo o nyoso na koloba ne komi wile bonheur yo zo sika amen donc elaki bongo donc wile bonheur donc mutu oboya te aboya te ata za téléphone eleki yanga na kitoko ata ngeza studio eza 4 chambres salon donc système oui ozwaka yanga tozokoba tona osala bongo prix na opeso okoka po okakola te tona ozwa na pesi mkongo na kiyo siko tike na sima elo ni etekisinga esomisinga telefone wanga de na ki donc ekome vi nanga eyosaki masana na komo sima pe mbo ba $5000 komo sima pe mbongo yanga siko komo memana loyenge mbongo ekufa lokumu na ozwa masana to ke na komo mizie beto bakaze masanga oye na bisi ba man soke leki muto mulai nde nombre nga na osomo ba chetemba ko ki ko soma ba champagne ba betelinga ba fanfa komo sanga bien mais nga mo ba viana na no sala na mila masanga te no melisaka ba camarade na oleisa donc ndeka lobaki mbongo ekufa lokumu emata ala bongo sopotali ta ba chaîne ta minina somba no na komo sima na mbongo donc komaki na vitrine ba bijoux na kingo na koma pe na ba quartier maboko na nge polene ba pierre noire donc vie et comme na koma mona vie kitoko et yo sala ke masa na ngana bisinga Jérémie nga na olinga na ke na Londres ne ndio komo se voyage asuka na okende yango pesa mbongo na sombelo yanga na bia te yo sombaka yo yaka nango kaka ngana teka na zona kaka bénéfice nanga
akei mpe aye asali na nde mpe nsima makambo tu ye akene Londres ntango ake Londres nga mpe natikali yango bandeko koto soki oza na 1 million de dollars soki ezosala eloko te ezobaluka te ato bando lia $1 ekesila nga na nyonso natikala ye nango fe na banda mpe kokota ata na bafere mo bewi rien nasali bafere te nazwi mbo natikala place mo natalaka yango lelo na ye nabendi $100 lobi na ye nabendi 50 tema vi nakoma ye nango deja kaka bato bamona ngai donc place naza so mwa matanga jeremi de mo eza na bundes donc bundes non nakomi na bumbu kwa yaka to na ya bebi jeremi opanza mbongo yo esalaki mpona tema télévision ngonga yo esalaki mbongo nyonso na lai nango po siko mbongo nyonso nozalaki nango po wana pio évité ata $1 te ata lupangu to sombaka eloko moko te nayo koma na bandi oteka siko bilo na lai na bandi oteka bachenete so nateki nakesala na ambiance nateki naomemaka mbongo ekufa lokumu donc tema viene de wabenganga boss bandeko nanga tolinga lokumu te topesa nzambe nde lokumu biso bato tomérite na lokumu te temanga na linga lokumu ta place emema ngai ba mbongo yo vide na teki bilamba na teki ba TV nyonso na sombaki donc na otika pena eloko te mama journaliste na koso te pia ko bande ko betanga siko neti ton na la cordonnier na la na nga bien pia kamoko pona simba ta 1000 francs ko melinga problème siko batu oyo bandai kokende na bango ozosalela bango lokumu ozokufisa mbongo siko sort na bango ezalaki ni bazongelaki te bakanisa ata bakamara nanga moko bamo bakomisi koseka nga moni ye ata kosunga ata mutu bakomisi koseka taninga beteli anamonaki ye danger donc yo tiaki lokumu no opesaki confiance na bacamarade bango bazongisi nga retour ya balicho banini yo esalaki bampiaka nde na okoka ngo osu te masana moko oya wana eleki mwa mikolo na 2006 masana moko oya bi batindelinga trimi jeremi okoteka batelefone tekela wana kana bampiaka na ngai wana deya baprix ya batelefone ekiti abi natekelanga yango $50 50 ça va tokende mpe na marché bayaka nakutana motu moko mpe alinga na ba $75 anga pesa 50 ngabi te avance mbongo ngabi te nga na simba telefone yo kende lobi na tongo so kokisi mbongo yo te simba kasi mbongo yo bongo lobi ngabi te keka na mbongo wato ape na kolo telefone ngabi kende na mbongo no lobi na tongo bongo ya masa pe abina mo j'ai un problème te yo la na telefone lobi na tongo oya nga no ya pano ba 12 heures na problème te libabe e olanda nga na butu na la si telefone na charge na ndako e ko ba 5 no i telefone sonné na la mo kamina tabe telefone ezate me chargeur apam telefone ke ba nyos balani na bimi bana ke pa voisin na biso pa vie na mo tonton ndeko tisekedi nekepa ni bengi na numéro bengi eleka te esenga mama vertige nga mosko mas piaka mi fa pona simba ngo boye siko na bungisi loko na mona su $50 ofuta na kozwango wapi pa biso bona ngozi telefone telelo na charge masa na mo pagi na tongo ngili solonga bi Jérémy nabi mwali mo bina bambi tokene yebe na olexo mutayibi telefone wana deuxième épisode nga pena nabi mutu mo na bambili so tokende alaxo mutu ayibi telefone ngabi ça va tokende na nga pena mo tabitenga na fola mo tokopera dia na po masa ngalinga ba via kisa basi nzoka no zompana tokomi pe wana na expliquer mwalimu ngo ba lelo akufa cameraman na biso pas na sima bien ali imo pa no sala pe maison la liboso na bango cameraman na biso Freddy ayebi po na oloba makambo ya kokosa te ya yebi mnolo to na komi wana abisinga ni na expliquer na bo pesa nga liste bato nyonso bolala na ndako zipe liste na pesa bina kende 12 heures bongo ya to na ke 12 heures na ye leta na ozela ale na makamne na bato msusu na moni mama moko na chip moko vimba tanga ye ngapela moni mama pa koti ya bimi mama soko bandi ko lobana mwali makamna mikolo so simba te ngasko na komi ide na nyonso kesko na masona bango makambo esimba te vente mystique boyo na ye o renouveler makambo mamonga biso ke jope mutu ona olula bo nzoka jo mutasala ke mamonga na komi mamoko makambo mera na mamonga koti ngai to ba sisi na mera na bisinga bon j'ai bien to kenga bite mwali mwe na minute 12 heures c'est de amuta teki téléphone so pe na bi na osale pe mabete ba ka bande ko nanga ngana moyika na luka mbonga kisa yo mwa mukebo mbonga kisi osana nga bite na luka ka mbonga kisi na za $50 na mbonga kisi na ozwa na ofuta oye tika la bo nga pe na kopete elo na osenga aboyi premier jour aboyi deuxième jour na komo chemba
yo nde nyozo tinga ma ba ka pozwa kisa pona zoka kisa mo wa koto na doze masa na teze na osama kambo na futu mbona et ça là qui ayo ndimilanga amina bon ça va soma porte-monnaie poudre vague na miroir qui t'a la table mais kota la ngote sombi pe na ki na opane na temple asali ba prière ngamo pe na la bina bon o eza voleur de voleur montagne sombongo ndo senga mutu montagne sombongo ndo senga mutu ndongo ndo lingo benda endeya ngabina no sango ya pesi nga prière wana na ndo ba set ton na zipe prière wala bikemeka na bimi na coin ya bambili na sauce ba maison mogele na ngambo wana na meki ton na meki na $25 na $25 après na beta ta dipate na senti maman na porte-monnaie na neti téléphone ya vibration ndenge sala na senti neti mo lo mo vi na tala na fonga na ta $25 makambo za soloko et pesi nga suko eleng na ko mina ko sa ko limiso ba mbongo e komisi nga neti esprit mo moyibi na roza yoza mbongo za na wana ata pembeni te na temi na kana ota so na bika mbongo nyoso ya pa na e ya pa na beti poche na 3 fois na kei mbongo li ekei ya bande kokoto no yango photo pesaka offrande na dim pourtant on pesa biloko wana ba tunete ba jar nete ba Jeremia o ba tilelo akosa ba jar temo pesa nzamba ko bundela yo siko biloko ane bande ko longa bato ba pesa ba offrande te ba pesa ba dim te donc elebe na bato msuna osala au moins pe simbité o comme en même temps neni bois ana kisite me na bendila ekete mais o kopaka te muto na prière c'est si mbongo na pesa ba offrande apesa ba dim yango na nzamba zo bundela bozwinaye mais mingi na banebe na robenda comme un vinanga et ça comme soubu camarade nanga batinda remo c'est ka ba classe ngezo matinde ba mbongo amina jemi keti kana agence to ke zombo to kompe na to umeli to zimbo nesi masa ngape na l'Olympia mais na lena porte-monnaie na bichata partie sauver na ke damo te jemi mbongo ba kai baninga ah auto offensinga journée mobile to legi na agence to umeli donc pesinga rien bon kende na tiki ya banyoke ninga siko na tiki na simane sengi siko na beti prière na mbona sengi siko mbongo eza na poche ni wa ute ozo na agence na bendi yango mbongo na pe ngape na kena ngai yesu ko pe mbongo ebika na poche tanga komi pa na bango mama na zimbongo akotela bona poche bri asimba awa ri asimba wana yoso be wanga dia na bendi camarade na ngana mbongo na ke zanga mawe masana banjole siko alai camarade na ngana lingaki mito no zanika na nzombo bandole mama na zombo bolele tolele Jérémie mais to kabone kuna Jérémie to discuter Jérémie akena nzoka yazo kotela nga nzoka ngamu na sai makambwana siko tonga yepa na ngana kolela abandi siko Jérémie na zombo na chena poche tela temane ko mo le senga siko passe na yo na bio monyo ndoza tant que nana na sima okweseni na zombo Jérémie zenga mbongo le na porte-monnaie zali mais mbongo ezato soki ondenga na zoki mbongo Jérémie zombo tona holo ba ondi marate quand c'est bon à porte-monnaie na bisi mbongo oh j'ai mis un bon aujourd'hui temaza camarade na nota mbwane na teki secret na expliquer na bitala ngana la nga boye ah c'est vrai maman ayo funda nga pa na biso na ndako ata Jérémie comment to ba kisi boye ngamo pena esa nga bien te sa moi mo boye frère mo pa la na ngiringi lelo pa kufa na franchard dim cameraman pa yebi tanga yo kufa na retour mo ye pa simba biloko wana comme au banque ça ngape biloko solo on continue on ngape na ko koma pe ndeti na tika na ngao na zui na bwaki sina ngao na zongi siko pa mwalima na bia biloko alo pesa nga simba na ngoti simba tene nga bia ti mo na yaka na ngate simba na ngote bana ngani na kisi ya $1 million ya mbongo ya mazuta te mbongo pe na solo Jérémie on simba tene nga bia simba te na bani suko foxé abi Jérémie biloko senga ngene imakasi ezanga mbolo ko senga ngabite ezanga mona lingi bonga bon ça va lobby yaka na 12h libene na 12h to koti abina mo makamino so mona ko ganga te ko lobelo te do zaka calme la pakolinga ba pute neti batata oni apakolinga na faina kiti ya faina tapine kuna bando beta prière na senti siko milinga na kata temple ane bimi milinga tondi e mona senti lo mo bina mabele na tawe na moni ba gym tanga bando bela na miso zaki ya kokanga maobie yo zolta ngana otala yazo sama kamna ye ngana senti ke milinga na mwesko na kata temple mo milinga na ba to neti mo neti lo mwezo ninga ezo vibre sikonga mona mitu
tolo ndenge zoninga be ba voisins bazoyoka be bayoka ngote bieka biso mo mto oyo na sentiment bilo mo ebimi bato ba gym 10 cm ba ko banda bandawa tia mindele ba bimi 6 mikuse 10 cm tona bi 10 cm donc banda ana meso tia to ba mulai lokwa stylo na ngabo bikele ki mulai donc banda awa tia bandele wa ba bimi 6 na sentiment ko benga te ma ba na ganga te na kanyika mutema mo babina bonjour ngapina ndi bonjour eloko lekelenga maboko na bango ele mikie place nga na fandene place mo babima koza ba 3 mètres de mètres ba 5 4 mètres mais le boko mukusana e komiti place nga na zali le comme loko élastique e comme mulai e simbi nga bena bonjour ba onyo so ba pesi nga mbote era na sko espoir obanga elongwe omo watuninga olito so na mnoni po mama lo baba langi nyoso ngape français na minitio mobulo e kokoso toke kana lingala ngabi na lingala awlingi ngabi tene azana na posa mbongo baba bitu ebidaki uzana posa mbongo bandisi ko expliquer ngai ki onongo zanu bane ko teka ba téléphone ba no beta sko vina ngala oto bebi vina ngandeni yanga so bandeko conseil na pesa ko kena otika munanda ngangati donc o ngala kenena nga ko tika tant pour que tika ya yo pe nyo se tika likuna tanga na kenda ki mena kamwe te mana chema tambe na ngapa na bangu na mbamo ba yebi vina nga nyoso na yo pe muto kena ko tika yeba ka pe makamno nyoso ba yebi conseil na pesa ko kenda rate to na komi wana babandelo bananga kisamba lesbo abina bon ça va zela nezemo muki mo suna ko mo satine ti mo pongi ko musanga na kiti na tabe balimwe ka tambo zo sona bango banoka babina nga zela na tabe balimwe mo su moi qui dit moi pongi na tabe bazongi babina enveloppe mo uta poto ya chocolat bu première fois na vie na nga na noka za $100,000 ya basaki babisi bot mora boy ya $100,000 babi moni o $100,000 mbongo na zwa na simbe toka na simbe na bipa banaka na bima na komo raisonner tine bande na poto nde bino boza na kana etikala ka bomo na Yesu donc na tine bande na komo raisonner ka banaka na bima na komo babisa simba moko calculer ye na mutu calcul mamo ya mikile ye na tine bande na kana mbanga na mbamo na komo baka batika kana ken nzoka ba opesa nga suko elengi na santina o elenga mbongo na simbi ba opesa na pesa ba bon et non mbongo wana eza nango ayo mwino bana oteka ba telefone so to simaka mto oloba no e simba ngabi siko nyo pesa biso mutu ngabi na zongi mamo bo mutu ngabi oye juste mbala na zongi ngabi mutu ninga na pesa bini ote ndenge za na famille mino watu bakufa te baba nisiko beta ngaba dio baba no lempa le panga kwa kubeta ngaba kati na famille mino watu bakufa rate ngai bakufa bo so mutu akufa pa bini batu baoye ngai baoye bate bo so pesa ngabiri na mutu te na bota pete to baina ba onsko deba wana marabu wana pa faine marabu wana ku etaliete ya mba tebe balo bandeni nganga pesa mutu mbongo ye mwaza mbongo te nganga poazo pe mbongo il faut ça la peine nga pe na salaki donc ye pe faut ni ma sacrifice poazo mbongo ya zana musa so ni pa comme na mbongo fa mata ya mona musa ni nga asalela la bone ko lexa batu ya mona ba nganga mingi banzima na bango baza ba mpia kame ba oza ba umbwa satan neti wana la ni lokote mais apesa batu mbongo ngana opesa bato opesa biso bato nga bien na bino oteka mukongo ote so oteki mukongo no so za mbongo bato obota te bato balobaki za mbongo kisinga bina nzimi ku bato bayeba na mbongo kisike na pesa bande konanga siko le tamba oloba na mbo bazi miroir bache bande konanga bazoleka na miroir wande to lexa répertoire na bakombo la téléphone mena pum mutuye donc mbeli pesa so kana nzimi na cheka ba so sina makile bimika place ndeko nanga za soit estoma mo bungu takei na mona bande ona binande baoleka kingana le le sel ndeko nanga le kaka pesa mukongo yana bisa général bani loba na poto papati matumbu patunge meto matumbu ye muta pesa nga mukongo na tuni na bi bon le lopa kufa eza témoignage pour il faut na loba likamo na tuni na bi yende nya pesa nga mukongo babi nanga mo muto so yo meki esimba te na yo comprendre ta ba général Mobutu bo comprendre kaka mwana lo bo comprendre tokobi tabia simba te na bité na pena no batu nyoso balekia na pena muto opesa te bozora mukongo baboyi nga pena tinga mika mukongo na teka na raba si ba ondi babina bon ko mo ndimo teka mukongo problème te zo nzungu wana na nzungu ba chemai bazwi bokal mo bo lo to ko mo cha batumba ko ba bokal ba cha ba kisa mine ya miso elena makila mo na kati
batangisi 3 gouttes na kati ya mai babina balusa na zumu sapi na pe na balusu mai yanye so komi rouge bazui poudre batie likolo ya mai wa bakangi mufinu babisinga ningisa en 3 na zui na ningisi 1 2 3 na kiti baifongola na fongo mo na moni lote na répéter bon 3 fois troisième fois na mo siko papier net mai net yango sukia na mo net mo papier mo bino na mo lo mo net papier bi bon bendam bande ko na obenda papier bi na mai me bi mi sek net uti nezine et bi mi siko papier duplicateur ya mulai bagumba ngo na ninga mulai na benjango boye et bi mi babina moi makomba ko mona rouge ngabi na mo bakomi makambo tanga ngabi na comprendre gute so ko milangi ni na comprendre babi si marabwana babi yo sunga etangela apesi babi bon yes ko bina avant na tanga ngo signer na papier na kayo soit ko bela liboma so ke simbite bien ko kufa ngabe tema na koma kya mfute na ke mi signer na signer non ko kuma kama o ba tina na yo tangi na nute na ra ya liboso pesa biso suka muta kufa ne juste yami bale manzaka muta kufa mai basukola bibembe ko lingo teka mukongo bo comprendre ka système no pesi mai na yo po teka mukongo ba ko me na parfum mo robo parfum première fois na vie na no rakoma parfum ba parfum a ichate première fois na rakoma parfum 5 na 48 heures so na biloko ana tenga na obela liboma be na okufa tanto suisi na bango bon rendez-vous na biso tikali 0 heure na 48 heures ne obima na komi en l'air na komi na kobandela wapi na ngambo wana papier na ara wana na poche na réseau ngape mbongo te na poche na la so na $15 ba monta on ala na ngwa na sani na kena bengi vie na mobo aller na Belgique vie janvier na bi vie janvier na bengi na kosis ko mwana biso akufi mwana ngoso ya linga mingi so ka epa na ngai mwana leki na biso na babel bakoka na ye bakokana mwana obomi mutu avant que mutami na kosi siko na bi je jamais babela kufi taka papa na banga kufa na bandi ko lela oh là là je misiko na miso to sande ngabi vie mbongo ezate do bembe kudu neza mbongo kuto ke chata mort ke ezate amna erto komi do moente lobi na 8h no tinelo mbongo na bisava na bengi neve na ngale lo pa koma pasteur mongo na bengi na likambo ko lekinga na expliquer ka neve na bengi na be mondo sa kanga mutema so kop no sa so sim no so moji kop ni noko po to leni ka age moko mais bon mon année longa ba bébé te na ok de 36 ans mais na année longa ba bébé pour attention comme moi na comme il passe dernier na bengi na expliquer noko ngabe no tika toke na hôpital ya mama ye moi premier jour to komi na to ale pe na mbongo te to komi pa to kota c'est to tuni esimbite toke kitambo première fois elle en 2006 baby si so mort qu'elle a été mort qu'elle a été mais bon to que tout na prix à parfait na ville toke na ville to tambo na lega so na pesi komba papa ya parfait na parfumerie so batalinga na suki na ne cheveux crépis ngala babi o satan na latine so to bendene donc bon moi kombo to bien ngote na kenati na mosquée barumbu rien na zo ngote et comme il lobby batindelinga $380 na komi mito na tika na ngai na bité na zwara na ke pa mwali mais bité continuer le jour à souka na ke na mama ye akute ba laisinga vie moko boy na okemba pona air ba laisinga bité biso sala ngote moi papa na fani kuna ke solo ana akute na père ngo na bando swala yumu amukibu biloko zoluka nga bité yana biso mwaza na ngola ifa bima na ba drogue mais boso abibi na ba okanga ya ba senga ke ba biloko ba sa prier bongo ata mwa ndunda te loko moko boye po abima na so akomine na ngambo Congo ezo ngabiti na mwana ngana neti docteur bako sakete loba vérité ezani ne ofongole pe kata abina bon moi pe na pexo za te po de okoti nzela mais nzela okoti za matata abina biloko osenga ezali pesa $500 ngabi $500 na bizo 100 o sante na mati ça senga da boy na bandi ko tinga mais bon abi o wana mona neza ngam abi mona batu mususu we bale na ka accident sa mo ka batu nyeso big mais mo akufinzela utaki oyebite na makambo aibo ko tinga mi keso magilette ngamona memo okata parce que o ndima ngabi na onzima akepe na tini neve na asomi gilette première fois na vie na ngasi kona kota na kata morgue pesa sur la bibembe afongola koti tonga na koti ba chaka bibembe na beto moko boye ya mo milaibo ba classe am ba changa ba karo pembe na vite sko so ba chanza ba tenda bibembe telebele to na koti abina ta bibembe yango pona oyo kolingo kata soko kata koko soko kata mwana so
esenga mama nzoto malina na okosimba ngote au moins bibembe musubu muto apanzana ki bastongi dans la kokite abina mai pe bibembe yango o basokola yango ne fandiwa ngabina okokate na matisi prix abina na ba prix wana ngala ndimo risque $500 so ezanga na katelo ngabitenga na osimba ngote abiba ko bona obima tema somo na moni bibembe bele mutakala do esala nga biente na bimi ne vena tunga ndenge mongo na kokite ngabi yoko to kokite bonga ndina ko to zongi tepa mwalimu nemisa mwalimu lo tininga benza pasi james ko to sande mama bia masana na morka fana na bumbu wana telefone ngabia to benga bengi jong pa ya na ba 18h un jour asuka ayo ya lo binanga pesa nga $100 ngabite na pio $75 anzimi bambili mama embo ya na rozo et taxi express te mais témoin na ota 0h karaté fait coca na louer taxi aller retour $20 akei asa isepe na mpe ayo na ngabilo ba 20h tonga linga mutema ekiti na bisko beau parfait habité pesa $30 na $30 na pesi moi qui pas même une heure dit longa na tambo journée na 8 mais il pas même une heure dit temps à enango yo ziongo babi na beke yo parfois ozwangote et comme neti 4 nga maman na mutema na bio na bongi ce que tu na pesa ra mai na nga moko pona makambo esim amina kotangi koso na koti kikoso dans douche ton subo ko pa kikoso te douche biso to benga mingi koso wa balabala koti na bandiko sa système na savo rien Jericho bande ndeko bandiko se masturber pour être apeselo basengaki rien donc nzamba boy na bunda ni rien elo bima na ngochanga boy melelo pene bundeni na zongi pa nga mezo simbate mais j'ai mis forcé quand même na sali nyo se simbate na bimi na kwa bambili na bondo signé mogaleza la na cameraman témoin raye pa yebia ça ni moi ba pornographie na bando tal pour ça la ngata mo banzeta pour ngabla na kebo rien ne obwe na la pena likamu na mo obwe na makanza kadi ne vite so cameraman ne yebina makanza église ne pour na kamna passer matuni na be ko linganga ne to meka bude ngana boya lona signé na ara so na meki na boya ta libane ça c'est na zogelo na posa na komela ko mapa bango be bisingo kadia obela na hôpital mongala makana ko ta kuta peta bazo ngisema ina bae ko pe baby na muto mpe na yo luka pona solution muto susu maladi Jérémie openda ngambwe moi sinon nazobela na moya nazoya na le déjà l'air na ba zéro un problème na bimi na komo bulesko na kipa ba cheli to komi dia 22 boso ba chekula lo ingesa nga 0 ekanga ndona bani na full ka kuna na biteli bomo soke bandange bandanga pa mwalimu anaka swezati na zongi sukuna siko na bosa lipa tema na okembango neve na ngana mema ka pa mwalimu na lagisa raye siko nzoka nena lagisa raye neve na ya sepela rate parce que le monde so a eu problème neve na la facilité à funda ya lo bakete mema nga place mo bobwe donc quelque part côté un peu ce sunga ngai nena mema neve na kuna tema za TV ko welisa makamsu to sauter tona yokoma abane ba Jérémie sko moi ko mulukelinga petit forcer ga papa ma journaliste na forcer rien 0 heure tonge beta ba ebisa ngate na senti bena neti ngonga catholique beta nga matoi ngongo na bi bomoto sko ezongi na bi nini tindenga ki Jérémie siko yi ki mafuma fuane longwe ki ngaye petit moi ko mulunga toke to kotina temple premier jour ba bimara 6 mais jour wana ba bimira nga 12 fois 12 bena tandoki a moi ça mtema mabe ba mi bali ku bana banana douceur mais moi moni mi be ko kokisi te nganga za mabe taka tininga 5 na 4 moko ko kita binana réussite au signer dia ko kufa na liboma siko sala choix tomba lobi na rabo na bandi ko suba na bilamba masuba na suba ta 5 minutes na komo nzambe nini tindenga wasko na ko lobaka na mutema misu nazo suba na kamukaka tema na le déjà nzambe banga avana ko tali mama na ngelo kisalama nzambe pesa nga na mukongo te so apesa nga mukongo mais Jérémie pas na fulu na ministre ton soupe na kufa le pe binu boye bingati mais pona ngolo nzambe na la dernier loko nzambe mais diable nga changa na bambruyema na mona nganga tele mi première fois na vie na mo nganga ko teli mutu te akufa te obela liboma te yale nga na ko mba moleki nganga dazo banga sote akoma banga siko neve na nga na yebi amwa ke so mona zu problème bayo maman ko kangisa nga amba
azaleki na nga makambo na sala ya côté linga nzoka le temps ba sa bon soto comme une heure nga na beli libongo siko tellement ya yebi dia ba système na bango abenzinga mupanza bina Jérémie ko na ba distraire zo ba suki abato bi mon suki abato za mwana 12 ans nongo otambola muto aza misu mine so atele wa muno ko otamona ebembi na nena sana abi kena opa na bino condition na pesi ko laisa ona ndako te ezo ape maite siko leta zo bana mona kati kuna nzoka libanda likole yindi mais siko na obligé siko fona bima na yango mais ya bina ezo amaite ah bilamba po lati na te sirvette siko sirvette ya likolo to ndola tana ndeko na nga ya mwasi Yvette alinga ngo mingi ayina bilambo la libanda siko pa na biso la clôture te to na bimina bambili ya likole yindi bambili na nzombo 5 minutes na komina ma tema ki peleke ça la nga na zui taxi express na koti na bandi okata forme kana nzako makana kata ka siko chauffeur pas ko poete nzo ngape na biga inerebetela ngati na biloko nyoso bandi déjà kolongola dia na bandi okata nzako mba déjà bandi longola to na komika na kiti na longo biloko nyoso na yeka mbamo na pompe chwa na miso pelika ma ndinga lobena nga siko na komo raisonner bilambo ko na chango na maibe so il a ina ndako ngana zo problème na tandi na bibo biloko na ndako pe mwela te siko na kena kwena biso na boutique mo ya leri basamo ba cha ba saki ya mabele na tobo na rezo ambule ko lera boy esimba na toboli saki wana na ziba chasser na koti biloko na ba na kanisi ba chasser bele na koti na mbalango bien na zongi siko tonto eto lala biloko mama baki obomba ngo ezwa elala na ndako elala na ndako te ela pa na biso te po lobi nango na zwa na okena okuna siko to na sali bongo ayebisenga pe na za muta liboso ona okota na système na WC po watine na des lettres mo okuna donc nga muta liboso fona mona siko to na eroya ilope sungenga WC miso erwana le na porte na zwi fongola na nga valise na kena okanga WC yana biso yo okanga WC ndeni bato bakota nga bite to sonelo wana babita telo pa yo okanga WC okanga WC ndeni nga bite to sonelo ba chèque babe ba yo bebisa WC yango na okanga ko zokanga lipo na muka tongo ya po funga nzo nga bi basungi nga kutu nzo nga na okanga po ba lettre mo yana nga ga ifona mona na kangi WC na WC mamo wa WC ande nyonga na bite na sonelo ba chèque babi ba yo bebisa yango na kamba bon yimo la muka tongo po funga nga bisava zonga na okanga na babula nga mususu po ba lettre moko yanga mo ifoka na mona sikonde ko na mo se to ki no lala yo si bilambo na singa ba shege ba yo ibanga biteti ka ngelala ote ngela mbana nga alata ngo ba yo ibanga nga na okosi zonga na mo ke so akosi nga ndena lala na oleka mba mombeka na mweka mwete na zibilambo na kena nzete mo apom na pa miso na sima na mati na tande onkulu na zebe na batu ba koti nga mutasuka na kangi porte na lala te tema somo wana na koti na kati ya batu na simbi batu boy bandona ba muke na la mungi na mitena bina zali ozo banga su na obanga neti biloko na ba robimela nga na ko so liwe bande ko benge ba intercala ko sanga osambela na jenga mona la mungi na teli bina zali donc na lala te muke so na funguli miso na teli air to komi air ba na bima 4h so ba 3h mois na 4h mois na bimi na kena funguli WC na to na moni des lettres des lettres na boka pesa ba mai esprit mabezali moko na boka na dal moko na ke boka na mai esprit mabe mais 3 na si 3 era na pa mbiso batongi dal ici que c'est pas même une c'est medala munene na zipe lettre mon batonga na boaki na douce dal na bano réseau ce qu'on a que fleuve parce moi ya fleuve ne koza esprit mabe emo te na kende na bongolo kota ni na kimbangi c'est moi wana pe na komona neti siko so mai yo boaki mai za esprit mabe te lettre na ekete tant na komi na bongolo era na ba beto ele mi panzi na fandi wa ba 4 so komi to na bwaki na moto mai ekitika na mai baluki chwa ikenga bia abesi mabeza na bwaki na obwa pe na stratégie na obwa teke batu ba mona ni na obwa kilo na bwaki reki nzoko letanga na osabo pa na biso kuna lettre na bwaka kuna e panzi dal dala sike do elekeli batu dal pa me insemi dala munene ni etondi lupa dal e panzi e panzi WC nzo ngasko na zongi sko pona o récupérer biloko na bomba ki wana pona kepa marabwa tona komi wande na beka na lana nzambe na yeba ate na yesi koyo nzoka marabu abosa na ko yebisa ba prière mo avant na sala avant na zwangu ifuna beta ba prière mo bo pona zwangu yesu ko abosa na ko yebisa te mazaka mutu mais nzamba abosa na ate tona ye ena simba na sentineti mutu mo kainga loboko Jérémie tika na zo simple nini weselinga bo na bite no simba soutenance geno pa marabu na kena yebisa o abangi no Jérémie tika na santika loko mo lobenga Jérémie tika neti ba ben bazongi singa loboko boye
nzoka so na simba ndenge na sala biloko wana ngana bela liboma ya bato so moi mais muto lekene bien ndenge zo imba moko mi akoma imba ba perroger ko bina ba gidia ba na système donc ba tona komi pa na e abisinga mo na bossa na numéro no pe na zana ngote na ngana biso ko sa prière boye ce que tanga pesinga prière wana prière au pesinga za pe na siso na simi no bela liboma d'habiter au bela liboma siko tona na zomi siko point tongo de etani masala ngasko kolo boutique ana pa chemine siko na obligé siko fona zo bilo na simane moye pa mona teke na bomba ki bilo na bano lepa lepeka masolo mo loboke ke tona beti prière wana ba na baki biloko wana na kena abina bon na 12h tokutana to solo na 12h pe tokutani bube esprit na bimi baba bandiro ba enda zana ifo bela ka liboma yepe ko kota zo kotela nga kaka abela liboma te okufa pete wanga pe na zangi lokolo banga pe na ota donc nyonso na razo boya poso ki yo okei bio ndeko na ngana ndeko na oteka secret yepe kaka ameni nsala da dinda mi abia obela liboma ameni nsala da dinda mi mande ko bola no ke ameni cha do muta dynamique atinga meni dinda mi da limite pecho jamais robé liboma nga pesko nga na ata ne lokolo bate yeka ko mokotela si abi boso bonga pe na otika misana bino bani ko bwana neti misana na otinga na sala ya bino memela bino bato ebele o leki na nga to la biso mibala ko mokotela nga na ko mileki na ti beske bon afuta ba man abi bon ça va afuta ba man beske na pe limwe e kena ngatunga chema na mona bina mo ngaso na obule so amai na bina toke na gambe to sombi babilo mwa bokoko to afuta man to boka sko na 0 na kalamu na pesi tuye abina Jérémie 0 to kuta toke ne bami na kala mtu sana nake wana beti 2 jours na lia raté mal à l'aise na mo ngani na okufa mo pe na beti la batu solo ezati secret yo mo nanga na neve nanga ba 23 na kiomi na to komi na kala apakolinga suba puta banyo yemba nze ngana beta maboko abina ngana komo beta ara maboko na obeta maboko tumo bubu tumo ebimi na mai elo ekamusenga bwatu ebimi esike ute ebite na mwega ebimi moko tuma mukuse boy ekai wana esabu mutazate momo nzita na esabu ezoluka abina mwe biloko soto bwaki soke matina kata ya bwatu ote seke baboyi do yo problème ngeyeloka do sala pena ke ko yo yemba beta ara mabo tonga olo oyemba ngana obeta mabo wa pakulinga neti ndoki bozobina bilomba ngana obeta mabo yibara na mawana mutena ngana okufara biloko na mbu ekomo mata mutu pazo maita na omona te bilo no stombwa ki emati mwende ekebwe ifoto mona ndenge ekota na mai eza te ke bunga biso na misute ekota na biso to mona ndenge ezozinda ke na kala biso to mona ngote wani esimbite siko biso to mota na ndenge eke na mwe mama bu echebe chwa ekoti mama abeti maboko abinanga bayoki banzimi nga mwalibanzimi ba olanda nga sute olanda sute de sima première fois no nga binake keluka basala nzambi basala o délivrance bamona tena maka mosolo bananga na lena téléphone mongo Ericsson TV9 nefungo mabu azuna longoli ga sim era na wazi ça va to matiko na longoli sim na bi na o sai po nanga zo no téléphone PC téléphone na to na zongi na ndona nga rola la boete na rola la bona kiei na la musiba ndeko na nyonso siko zelana owana tango zonga na ndaku dali ndenge panzana kisiko réaction bandeko na famille baba moyela dali panza ba on peut ba comprendre nga parce que nga be na bi na te ke dali panza pour na zonga suna ndaku te tone oya na la musiba ndeko na nyonso ba ko ba onene tona la musiba yo butu bato bala nga bite na rola boete bo risque nga na dai o dai nga bi ola ngwa bino ba yara nga nyonso na la musiponga na mona suka bala mu na bi na chepe neve na nga ngoyewa de lo comme pasteur na bani siko kolobana na bani loba ba yango wese pasuka bon muto ngaza nga tema na mweke muto na tema salinga bolamu na boye miti ala ne ko totala musika donc avenir ngune ba ngo bete muto memenga muto mpe na minso a voyager na tanga wan tu aliboso ne tango zwaki mo bambongo bandeko sunga mo bandeko mkemu era na kota so za na mbongo bale tu amisa tunde mbongo pendo zwaki non na zwaki te yango ko pe simbite donc senga na kokisa nyonso esimbite na ebisi bango c'est bango banga na tongo ba meminga pa pasteur na pesa na nosambi ya liboso to na nde na bandela na kuti na bani expliquer Jérémie ni le tinga nga papa masumbu kumpia ka gamba la for you bangamba la mute memenga bo na vie batu ba mona ngai
ya mbongo ebeba lokumu emata mbongo ekufa lokumu emata abia bakomo le kanga ba délivrance ba mo sasko ba camarade na ngani sto sangwane panzani na quartier na nga ba parents na ba onyo so ba linga sute ke ngana swana ba mwana azamisa mabe mwana bukanga banete amutu mabe donc yo tika la isolé nga mona comment ke na ra église ça ba kama yo batiki ka simo kokufa na komo za siko simo ekoka so ba yo landa nga susu na mo pe simo ekokire mo komsu na yo fana na coin na mona mutu ngo soye nzoka batu wana ba komo che mulunge oyo siko mutu ke akenda siko mystique ayo zongela ngai o petit na Jérémie pour aller une équipe mo victoire caméraman est bien équipe mo tolo ba biloko ezate ke tozoko ba abina Jérémie yaka nero ya abina Jérémie ezana nguli kama gravité nga petit na yo faut zaka na mbongo zaka na mbongo ya bibo oyo no sengo elo ya ngu gravité nga gravité ni abilukena photo ya mama Maria waza yemoko nga mona la mama na Yesu na lukesu mama na Yesu ndenya abi mama na Yesu ti baba sirene sirene ba chana megiza catholique yozo senga yozo mama Maria abi singa zo ko di photo ya mama Maria yozo mama na Yesu chango bos otasuke kokana omona ke mutu na mutu anelomize bande kokolanto ye poto minimiser mama Maria te mais tozo sala témoignage pour être bino pe bozala édifier na lobaki ne bandeli ke émission oyo na dediango plus na famille batika parce que na lingaka famille na nga mingi bisika bozali témoignage o ete ya bino esala ke bokoma lolenge onde kwa koma kite esika bozali vraiment nzamba pa mamno gloire esiko zali Eric Bachika Marlene Sarah Jonathan Rabi Gloria Mireille Patou Viviane Batika bisika nso bozali dans émission na dédié pour na bino o misu na tanga liboso boyebi esiko zali yambaka amen nazo bwaka libango na ndenga malembe po ovimba te mais po esala yonde ba vrai bien ndeko esika koma kipelo lenge nini banjelo akota kipote yo oza na poso kota kokota yango te wana tozoko bakana ndeko biso tanga bisinga bon na yana biso pe asa rappel musala na catholique na ki na biloko nena ke panza na ki na panzi na bena omona ka mama Maria o amemi mwana Yesu ke bisenga o amemi mwana te sikona wa photo na mwena ndaku donc différence ezali o amemi mwana abina inaya na o amemi mwana o za sa mwana te yango ndem telekana na ba esolo la bien na ba abina oyo amemi mwana te memaka o amemi na raisonner sikona ke na église na bango 24 ans na Notre-Dame na libanda na bateka ba livre ba photo na soma photo na 200 francs batinenga photo wana na fleur rose 5 na miroir sikoto na suivi photo na bali siko luka fleur rose diable a misi donc baba langa na bimenzo kan zeta fleur rose ele wana na mona kyango te na komiti magaza kitambo pona ko luka fleur wa na mona te na bandal ya na biso siko en face na siko mutu moko ala na ba alona nzete na siko na moni pe nzete na luka ngo to na pa boy na binate patron bisa lingate ba buka na pe na busenga na makasa patron bisa lingate na bina opeso ta mafola mo wabina bon ça va buka ndenga maye akotinga letanga na obuka be patron pala na ndako so asante ki so ndenge ni abimi ngona nati no simba frère wanga bite na posa c'est quoi talinga usana ninga bite batini ngangu atalinga abisa vazwaka ke nomba sima ko ya suti na bimi accompagner peso alone lo so pona nina yebi na ngati donc ce qu'on a zonga avenir na yaki on a côté là tala ku te bele tonda na ngwana na ke tambula pa manzuka na komenete aveugle na omona te to na komi wana ebisi ngai bon ko pesi biloko nyonso lo na 0 yaka na opesa yo bag ya na 0 yaka na opesa bag na bag na to mbongo ebima bag na montant so mbongo no sanango no senga na nzela bag bano ba ma 3 fois na mabele so ba mi montant mbongo za na oposa yango ebimiselo OK 0 na zone pete na commence à ce rendez-vous à 0 na fin 23h30 na bon ça va na ken ko bima na shaba frère na biso tono sa mene frère Vind ya lalaki azu vision moko nzamba la ise kenelo pas Jérémie Siko place azoke soka kei a obela liboma tout eboso nga nzambe munasunga ke tout a obela liboma yebe ce qu'on comprend te ala munga okika azangi kimia banyo amba letanga na kobi na kuna mwa muye na ngamwa gambe akumobe Jérémie ngasu na yoki ninga na cherabu lobi ponga na presser nzana na bitesa langa yo mutozo ya pa na mbamba bwende tanga komi ameli pema amina Jérémie na kopete na leta ndoto na loti
babi na biso pesa oke so oke obe ngana oke wa ngana na pa masi pesa ma Thompson ngana kia na santi boy na zo boy na muteme koti donc ya ki ngana mo yiga bona ki nga ya yi mam na sa nde nini te so na kufa na mobola na kufa mobola na oke sute oyo komi série na baluki na zo ya zelinga 0-1 na mona na linga na temiso mukena tuno biba pesa ki yo bagi wana ubandai kolala nango ubandai kosuka nango ubia bagi wana ibandai ko bapesa ko ba condition na bagi bagi ana pe bien ezaka bagi kaka olata ko bagi ana la gisenga ngo apesa ngande no yana 0 tanga sa cérémonie soke sili ne ba ozwa bagi wana bapesa ngana ko molata ngo bagi ana mutene sa ki na za na mbongo na moment o banu pianga ke herbe soza posa mbongo osala boye na bagi mbongo ndeya ne ba tibisu balata ba chapelet to mo lelo ekoti na église chapelet ekoti na église yango soki panganga lobi pasteur nanga miko ba chi même ba guerrier soki panganga ozonga mabo pamba te il faut bimaka avec quelque chose nga peta na kene bazla kinga de abag lelo to moni bonganga ekoti na église ba kekele ekoti ba bracelet ekoti bonganga ekoti yango wana to na komia na line na okesute to na okesute nazo ya zelinga 0-1 na yete na tongo nga luka na bisela bitamo ndongo yeboy soko moninga susu soko lukanga suna ofunu pa bandeko na ngai so ina okufa mobola na kufa na mobola donc mbala na yo mtu bande ko luke mbala sko yenda so na tongo na ngosko 0-1 na yete na tongo nzoka ye aza mal à l'aise bato na ba ombuye nzoka leka mutamu mo anga changai siko nzambe tema déjà pona Jérémie bachika aboyaki ye na tongo na bisete makamano na sango sute so na kufa na mpiaka na kufa na nga piake ote cheke minga bi so continue na ofunu pa bandeko na nga ba oluko kutu na ofundo bakangisa tango akibonga bangi akei tango akepe na yo fanda na na osana ngape sunini otena tika nanga na yo tika ne première partie oto bongisaki pona bino yango wana. Merci na yo ndeko Jérémie pour na témoignage kitoko pesi biso pour ete bandeko na biso vraiment bazala édifié. Alors na ngi kaka na sabino ke témoignage oye pona to sala orgueil te to talisa te to be sabino te ke to lekana ka to kenda ka te. Ndeko Jérémie aye pona sa nini yo peut-être olingo kota bisika eye pona ko kebisa yo. Yo po so bande déjà ko kota aye pona ko stopper ko kota te parce que kuna efutaka nango te. Oya futaka malamu ezande Yesu Masia. Alors tolelo tozomona ebele omona mutoza kwa envier bagi câble nini bomoni bisika ekenda kozwelama kaka na nzela ya ndako ya nganga ndeko atalaki mbanga na ndenga lobi kaka mbanga na c'est-à-dire quoi pia kelekaki nzalelekaki atali asani na bite tikana kende ka ko luka ndenge banisu baluka ka akende ko kota na ndako nganga mena ningi na ebisa yo zolanda ngai nganga banganga ezande Yesu Masia soko moni ezangi luka Yesu Masia chama bolongo ne pa na se yenda osa nini akopesa parce que babengi ye Jéhovah Jireh il est le pouvoir à nos besoins ye a pouvoir atika ka ba na été aboya ka pe ba na été mais bisonde parfois to kimaka ye pona to mona ka lokola ye e umelaka donc bandeko balobaka zolanda ndeko Jérémie bandeko baloba balobike ya nzambe umelaka ya mokili ekenda kamba do yo pozaki na likaniso yake ya nzambe umenaka ya mokile na mba yango kende ko luka makambo na nyonso ndeka mokile lo barame eza bongo te na comprendre que eza bongo te nzoka ya nzambe soke umeli sopozo yango eke umela ti okufa nango ya diable umela te sopozo yango ke umela te donc na lingika na yebisa bino place oke ya nzambe ezali bilanga ya café ya satana ezali bilanga soki ya paipa soki ya matembe soki na yete okolonda ngo après une semaine après 3 jours obuki mais ya café okowumela pona obuka pe soko obuki yango obuka pona libela ekotika kaka susu kosila te parce que ya nzambe nde eza lolenge wana vraiment soki Yesu ayete tokokutana kana na plateau oyo pona koyeba kopesa bino ka basango kitoko ndenge tomesana kosepesa bino muumbu na bino Elizabeth bachika o bolingaka mingi mais na lingi na pesa ndeko Jérémie maloba muke parce que tokomi koshite peut-être osepe na témoignage oyo ozaki na mituna misusu onga na tuneli yo te olingo tuna ndeko Jérémie akopesa numéro na ye benga na numéro wana yango nde okoyeba kotuna mituna misusu oyo oyo sengeli otuna pe ayeba kosani ko expliciter ndeko bakoki ko atteindre okoma na numéro soki ezali opesa numéro na batu bwali bana to bana na 00243 89 59 88 915 na bandeli 89 59 915 wa numéro ya Jérémie na bosa interview na ko leka boete sangi na pesa bato ba bengi singa na plateau o mbote
napesi papa nanga molimo le révérend pasteur Miko Batika l'homme de révélation mbote papa place yoza ya yo angwana na bosa ntelo oso papa zo matamata eza na mwasi moko ndima kobuka mabolongo na mpona ko soutenir vision mbaene mama Liliane Batika ya yo angwana bosa ntelo so na pesi kombote apôtre pour bonjour chers amis, amis et fidèles de l'œil de l'église, c'est le pasteur Salomon Kaning Alsel. Je pense bien vous avez suivi le témoignage de notre bien-aimé. Tout ce que je voudrais vous demander, c'est vous donner, soyez un peu patient, je vais vous donner une orientation. Comment vous pouvez maintenant vivre les témoignages après avoir écouté. Alors ce qui est vraiment intéressant ici, la première chose, première remarque c'est quoi? Vous allez remarquer le premier caractéristique ou bien le premier caractère de Dieu c'est l'amour. Vous allez vous imaginer que quelqu'un qui a fait beaucoup de dégâts, quelqu'un qui s'est impliqué dans la racine du satanisme, de l'occultisme, mais Dieu parvient à lui pardonner malgré la multitude de gens qu'il a tués. Alors cela prouve clairement que notre Dieu est amour. La Bible dit dans Jean 3, chapitre 16, que Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, qu'il ait la vie éternelle. Alors il ne faut jamais hésiter de s'approcher auprès de l'éternel Dieu. Quand tu as fait quelque chose du mal, quels que soient vos péchés, quelle que soit la grandeur de vos péchés, il faut tout d'abord comprendre le caractère de Dieu, c'est l'amour. Dieu est animé par un amour à l'outrance, un amour qu'on peut dire en termes terre à terre, un amour exagéré. Dieu est amour, il est prêt à pardonner tout péché. Il ne faut jamais hésiter. Malgré tout ce que tu as fait dans ta vie, c'était dans l'ignorance. Maintenant que tu as écouté la parole de Dieu ou le témoignage, tu n'as plus d'excuses. De tout ce que tu as besoin, il faut d'abord commencer d'abord à contempler l'amour de Dieu. L'amour de Dieu est cet amour-là qui va pousser l'Éternel Dieu à te pardonner. Il est prêt à tout pardonner, tous les péchés. Il est amour. Voilà. Maintenant que tu as compris que Dieu est amour, il est prêt à tout pardonner. Maintenant, la deuxième chose, c'est quoi? C'est-à-dire reconnaître que tu es un pécheur. La Bible dit, car tous ont péché et sont privés de la gloire de l'Éternel. C'est Romains chapitre 3, verset 23 au verset 25. C'est-à-dire, tu dois d'abord reconnaître ton état. Et Dieu résiste aux orgueils. L'orgueil, c'est une personne qui n'accepte pas sa position d'être un pécheur. Alors, vous devez d'abord accepter, car tous sont péchés, sont privés de la gloire de Dieu, comme je viens de le dire là-bas. Vous reconnaissez en vous que vous êtes un pécheur. Que vous avez posé les actes par ignorance parce que vous n'avez pas connu Dieu. Voilà. Après que vous reconnaissez en vous que vous êtes un pécheur, la Bible dit, vous devez maintenant confesser. La Bible dit, si vous confessez vos péchés, l'Éternel est juste bon de vous pardonner et de vous purifier pour toute iniquité. 1 Jean 1,9. Il dit, si vous confessez vos péchés, la confession du péché ne se fait pas au fond du cœur. La confession du péché se fait dans la bouche à haute voix. Tu dois confesser, entre dans la chambre. Tu confesses tes péchés, la Bible dit, de ta bouche, pas au fond du cœur. Bien-aimé dans le Seigneur, fais beaucoup d'attention. La Bible dit, si tu confesses de ta bouche, on ne dit pas au fond de ton cœur, non. Pas au fond du cœur, mais de ta bouche. Si vous confessez vos péchés, la Bible dit, l'Éternel est juste bon de vous pardonner pour tout péché. Il est bon aussi pour purifier. Il n'est pas seulement là pour pardonner, Dieu peut aussi nettoyer. Il nettoie et il oublie aussi les péchés. Pourquoi vous devez confesser vos péchés? Puisque la Bible dit dans Jérémie 3,12 que reviens infidèle Israël, je ne jeterai plus sur vous un regard sévère, car je suis un Dieu miséricordieux qui ne garde pas sa colère à toujours. Dieu ne garde pas sa colère à toujours. Alors, la seule condition pour que le Seigneur s'approche de toi, la Bible dit, reconnais seulement que tu avais péché et tu étais infidèle devant l'Éternel. Alors, c'est alors que tu verras l'Éternel s'approcher de vous, puisqu'il dit que non, approchez-vous de moi, je m'approcherai de vous. Il ne faut jamais s'attendre que Dieu vienne d'abord dans la première position chez vous. C'est toi qui es le malade, tu as besoin du médecin. Comme la Bible déclare que le malade a besoin du médecin et non, le médecin a besoin du malade. Tu viens auprès de l'Éternel, comme il dit dans Jérémie 3, chapitre 12, que non, reconnais seulement que tu as péché. Reviens fidèle d'Israël. Reconnais seulement que tu as péché et tu es infidèle devant l'Éternel ton Dieu. Donc l'acte seulement de reconnaissance, il ne demande pas beaucoup de choses. Dieu ne demande pas trop. Seulement reconnaître et revenir à lui. Voilà, c'est très simple que ça. Voilà. Maintenant, après avoir confessé le péché, vient la repentance. La repentance, c'est quoi? La repentance n'est pas une information. Même avant que tu puisses pécher, quand tu pêches là, le Seigneur est au courant. La repentance, tu n'informes pas l'Éternel ce que tu as fait là, puisque Dieu connaît déjà, la Bible dit, il est omniscient, il connaît toutes choses. La repentance, c'est une décision qui est sincère,
C'est-à-dire tu prends une décision pour ne plus retourner aux choses que tu as vomies ou encore les choses que tu as confessées. Ce qu'on appelle une repentance qui doit être sincère. C'est-à-dire quoi? Tu prends une décision personnelle de ne plus rentrer aux choses que toi tu as confessées. C'est ça la repentance. Tu n'informes pas Dieu, puisque Dieu connaît déjà ce que tu as fait là-bas, mais il a besoin seulement de te repentir dans ton cœur maintenant. Tu te repens, tu dis que Seigneur, I'm sorry. Seigneur, je regrette les actes que j'ai posés, maintenant je me repens. Alors je prends la décision pour ne plus reprendre les mêmes choses que j'avais commises auparavant. C'est ça la repentance. Après avoir fait la repentance, vient maintenant Romains 19, la Bible dit: si vous confessez de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Maintenant, la dernière chose que tu vas faire, c'est quoi? Je peux parler même avant, dernière chose, c'est maintenant quoi? C'est recevoir le Seigneur Jésus-Christ comme le seul Seigneur et Sauveur de ta vie. Comme dans Romains dit que si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois à ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. La confession, pour recevoir Jésus-Christ, il ne faut jamais poser un acte dans le cœur. La confession vient au fond du cœur, mais il faut exprimer ça dans la bouche. La Bible dit, de ta bouche, la bouche, tu dois faire sortir les paroles. Tu dois faire entendre ta voix. C'est ça la confession publique. Ou encore la confession personnelle individuelle. Dans ta chambre, tu confesses le Seigneur Jésus dans ta bouche. J'insiste encore pas dans le cœur, mais dans ta bouche. Si tu confesses le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. Voilà, maintenant la dernière chose que vous allez faire, c'est quoi? C'est de chercher un pasteur ou encore une église que vous allez fréquenter pour l'affermissement de votre foi, encore le suivi de votre foi. 2 Chroniques chapitre 20, verset 20, la Bible dit: confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis et à ses serviteurs vous réussirez. Il n'y a pas un chrétien sans église, il n'y a pas un chrétien sans pasteur, ça ne se fait jamais. Vous devez trouver un pasteur, vous devez trouver une église, là où vous serez affermis, on va prendre votre encadrement, on va vous orienter. Vous allez voir même dans la Bible, quand l'apôtre Paul, quand il était tombé, il y avait les écailles, il était aveugle pendant un temps, il y avait les écailles dans ses yeux. Maintenant, quand on a prié pour lui, ce n'était pas un ange, Dieu l'avait envoyé chez Ananias, et Dieu avait parlé à Ananias pendant la nuit que je vais envoyer une personne que vous allez prier pour lui. C'est un instrument que j'ai choisi pour dire que non, vous avez toujours besoin d'un pasteur, peu importe que les gens peuvent rencontrer. Sur le pasteur, sur l'église, il y a les vrais pasteurs, il y a les vraies églises qui sont encore là. Alors bien aimé dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse abondamment. Il y a aussi mon numéro qui est affiché là-bas. N'hésitez pas à m'appeler, je peux vous aider à travers la prière. Partout où vous êtes à distance, je peux prier pour vous, vous orienter pour demander la grâce du Seigneur dans votre vie, afin que la décision que vous venez de prendre pour suivre Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, vous ne puissiez plus reculer en arrière. Ou encore, si tu étais déjà un chrétien qui était converti, mais suite à certaines circonstances, il s'est fait que tu as abandonné ta foi. Maintenant, à travers ce témoignage, j'aurais souhaité que tu puisses en profiter plutôt à poursuivre le Seigneur Jésus-Christ comme seul Seigneur et Sauveur, parce que bientôt il est à la porte, il revient bientôt. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. C'était le pasteur Salomon Kaninga Lusele de l'Église.